Ti lelo namoni nanu te bolingo na yo nalukaka yo e. Ti lelo nayoki nanu te mongongo na yo nalukaka yo e. Ti lelo nasimbi nanu te loboko na yo nalukaka yo e. Elongi na yo. Lelo Saint-Esprit etindi ngai, Saint-Esprit etindi ngai lelo naya kosolola na ba couple nyonso oyo bao souffrir, ba couple nyonso oyo bazolela, ba couple nyonso oyo bakomi na suka, oyo bazo comprendre te pourquoi bazali kosala malamu mais moto bazali kovanda na bango bazali kosala bango kaka mabe. Lelo Saint-Esprit abinaka na beta lisolo ya ba couple, ba couple oyo nyonso baza kolela, ba couple baolela, mobali mosusu azo comprendre te kalingi mwasi ne, mais mwasi ne azali kosala kaka mabe. Mwasi mosusu azali kocomprendre te, azali kosala tout mpo na mobali na ye, mais mobali na ye azali kosala mabe. Mwasi wana akomi na suka, asali ba jeûne de prière, aleli, afukami, asali nyonso, mais ezosimba kaka te. Mobali mosusu akomi na suka, abi te, nga mpe nazokoka te, naosala nyonso mpo na mwasi na ngai, mais nyonso naosala mpo na ye ezosimba te. Yo ndeko okomi na suka, yo okomi na suka, okomi ntina point otika, mais obi te, eloko moko ezali kotinda yo toujours ovanda. Ndeko na ngai naloba novanda, Nzambe wana abosani te, ayebi yo, ayebi bapasi nyonso ozotraverse, ayebi kolela nyonso ozolela, ayebi bamoment difficile ozotraverse na vie na yo. Ndeko na ngai, nayebi kokomi na suka, nayebi kozali komituna mibe mpo na nini vie na ngai ezali kosimba te, mpo na nini mibali nyonso nazali kozwa bazali kaka kosala ngai souffrir, mpo na nini basi nyonso nazozwa bazali kosakana na ngai. Esi ngai nabotami mpo nabala te? Esi ngai nabotami mpo navanda na kimia te? Esi ngai nabotami mpo nazala te neti bato mosusu? Ndeko na ngai, naloba na yo ndeko, kobanga te. Naloba na yo, ntango na yo ekoki. Toza 11h35, midi ezokoka kala mingi te na vie na yo. Ndeko na ngai, okomi na suka, des fois tokomi na point miboma, depuis des fois tokomi na point okima mboka, okende kote mosusu, otali église, église babi non, non, kodivorce te, otali baparent no babi te, okontinue kaka na ye. Ndeko na ngai, kosala confiance na l'homme te, mona Nzambe, luka Nzambe na akoyoka yo. Même si osali ba jeûne de prière 10 fois, continue, Nzambe akoyoka yo. Defa Nzambe atiaka babiloko mosusu na vie na biso mpo topusana su pembeni na ye. Nzambe atiaka babiloko moko liboso ya vie na biso mpo topusana su pembeni na ye. Nzambe asalaka bongo, ayebi pourquoi azosala bongo na vie na yo. Ndeko na ngai, tika kolela, tika kosouffrir, kobanga te, Nzambe aza pembeni na yo. Lelo Saint-Esprit alobi na ngai nabeta lisolo kaka ya bacouple, kolela ya bacouple, kolela ya bacouple, kolela ya bacouple. Ngai naloba na yo, mwasi oyo ovandi na couple ozosouffrir, okomi na suka, olobi kutu okende, okima pays, okende, kobanga te. Naloba mobali oyo ovandi na couple ozolela, ozolela, osala nyonso mpo na mwasi na yo, mais ye azali kosala, azali kosala kaka mabe, azali kotrompe yo, azali kofinga yo, azali komaltraite yo. Ndeko na ngai, kobanga te. Yo mwasi ozali kosala mobali nyonso, ozali kosala oyo nyonso mwasi asalaka mpona mobali, me mobali wana azali kosakana na yo, mobali wana azali kofinga yo, mobali wana azali kotrompe yo, mobali wana azali koyokisa soni. Okomi na point otika, kolemba te, kolemba te, kolemba te, kolemba te, continue, luka Nzambe na yo. Nzambe des fois atiaka ba obstacle liboso ya motu mpo moto ayeba kopusana pembeni na ye lisusu. Nzambe abatela bino place bozali. Saint-Esprit etindi ngai naswa masolo ya couple, yango nabeti couple. Que Dieu vous bénisse. Ti lelo namoni nanu te bolingo na yo nalukaka yo e. Ti lelo Nayoki nano te mongongo na yo, nalukaka yo e. Ti lelo nasimbi nanu te loboko na yo, nalukaka yo e. Elongi na yo.